Haidor Bokwala, libre. Oyo Fally elobi te ke Héritier atindi ye. Oza baza na barando na bango entre ye na Fally Ipupa, soit ye na babureau ya Fally Ipupa. Fo ekomi kaka bazoyokana te, bango nyonso. Omona Fifi Siwa, Karine, basala babunda komba na voie normale. Fo Héritier alia jamais mbongo Kabila. Héritier ayembela Kabila te. Bato bayembela Kabila eza baprésident Werrason, baJB Mpiana. Ntanga bakombo. Natanga komona oboya po wana vie na biso, wana père, wana tobenge wana papa na biso. Bango balia bambongo ya Kabila. Héritier atikala ata koyembela Kabila te. En plus mpe kombe ekoti na kijalo, ekomi yo so boyokana te na oyo ozotinda bokende bopanza. Haidor Bokwala, libre. Bato wana balobaka aza na sida, banda koloba ngo kala. Combien de temps déjà? Ba 20 ans déjà. Siko moto wana Kufa mpe kaka te. Aza na ye. Mpo namona mpe kaka na mwa ndeka na moko mpe kaka mwa slim, nayebi te yo. Sorry vraiment, so nango debone mwa bamonanga. Uti otala émission te, asalaki test ya sida live. Nasi bato balobama te, nakokende neti ngulu te. Falaki poto ya voie normale, yake nake visite, nazongi, nakokende ngulu te. Wana eza ameme bamusicien na ye, eza yango te, ezoconcorde te na ngai mpona musicien te. Nakende na liste bamusicien, ezalaka te. Haidor Bokwala, libre. Oyo site nini? Oyo site nini ko? Kongo elengi, kofiba bonbon, Grâce Mbisi la sexy. Bato balobaki mingi mpo Bonsoir, bonjour, très chers internautes, vous tous qui me suivez sur www.congo-elengi de Grâce Mbizi, c'est votre Aïdor Bokwala, autrement dit l'homme, le Brésilien de la presse congolaise. Comprenez que nous sommes en Afrique d'ici précisément, dans la ville de Johannesburg. Babimaka la fort, Aïdor Bokwala azomonana te. Bato na ngai, okenda wapi? Aïdor Bokwala azomonana te. C'est que cette émission fera plaisir à bato tout balingaka ngai depuis États-Unis, Rachel Ramsey 001, depuis France, elle s'appelle Princesse Yann Riri, depuis Toulouse, Eward Why Not a moto na Nzambe, babi moto asimbinga na mabondeli, olingo osimbanga boye, azalaka tutu pene na ngai, mon vieux Marc Chibangu, balobi révérend la conscience des Congolais, il s'appelle moto na Nzambe, prophète, l'homme de Dieu Marc Chibangu, prophète le Baouba. Il a toujours été à côté de Haïdar Bokwala, le président. Aujourd'hui, vous avez posé la question, Haïdar Bokwala, c'est qui ton invité aujourd'hui? Aujourd'hui, nous allons parler de la musique congolaise. Mon invité, c'est parmi des mécènes congolais, c'est parmi l'un des gens qui supportent la musique congolaise. C'est les frères de Héritier Watanabe. Avec lui, on aura un peu le temps de parler à long et à large, de décortiquer sur la musique congolaise et particulièrement de Héritier Watanabe Gogane Motona Tembe et suivant. À plus. Merci beaucoup. Comme je vous avais dit que mon invité, il s'appelle Yannick Wata. Comme on dit, Watanabe, c'est le frère de Héritier Watanabe, o alobi Aïder Bokola, photo solo là, sur la musique congolaise. Je suis accompagné de mon frère, mon confrère, il s'appelle Jonathan Caps Kabasula Yalinga Bongo. Wata, bonsoir et bonjour à toi. Bonsoir, Edouard. Bonne santé. Santé kitoko. Tomoni ana kata Jonas po babi moto moko taleka ana mboka osambo kutana Aïder Bokola le Brésilien. Toyeba kaka bato botala biso na monde entier, bayeba oza nani mpe awa toza wapi mpe kombo nani. Ah, c'est Yannick Wata. Ntango ozomona omona mama Héritier Wata mingi, kutu koloba te, ye moko ozotala nzoto. Héritier Watanabe. Héritier Watanabe. Merci beaucoup. Mon invité, c'est le frère de Héritier Watanabe Gogan. Salutations à toi, Héritier Watanabe Motona Tembe, Otobenga toujours Watana zota mingi te parce que autivement mobembe musika na kata Cape Town, oyo kotala biso awa na kata Johannesburg. On se dit why not qu'on soit na yo juste a few minutes ne bangi balobara to décortiquer sur ton frère et notre artiste musicien congolais Héritier Watanabe, qui fait aussi la fierté de la musique congolaise, why not te dire aussi la fierté de la musique africaine en général. Boni sango ya Héritier Watanabe? Abi Watani makambo, Wata aza lese, abiyini moto asimbi makambo nyonso. Sans Héritier, ma plein. Na ndeni? Oh. Partout, monde entier etosi yo boya Héritier. Kotosana ndenge nini? Oh, miziki Wata azobeta, okompare Wata na nene minute Olympe, ok, sango te. Me bobetaki te, bokendaki nde kosala balance, musique ebetanaki te. France ezalaki tombe. tomber na échec ya concert Héritier Watanabe. Ntina États-Unis batia information ya Héritier. Mais na échec na ye nde. Échec te, ezaki jaloux ne. Jaloux par rapport à quoi? Jaloux, bato ebele bakota makambo wana, ezaki jaloux. Na ndenge? Ok, batinde voice ya leader mo quelque part. Leader yango nani? Na otanga. Kofi Olomide, toloba Kofi Olomide. Atinda bafai ne babima, bakesa désordre, Héritier abeta te. Eh, t'es sûr que Kofi Olomide akoki kocanceler concert ya Héritier Watanabe, selon toi, en tant que mélomane la musique congolaise? Viana azala alie koto, azofula, alie koto, azofula, aza ve mo, aza fo ve tokuna mposa otanga ye te. Mais wata ni makambo, wata leki bana na ye na nyonso oyo ebimisa, wata ni makambo. Bana Kofi, tongo na baFally Ipupa. Te, to. BaGibson, baSoleil Wanga. Na ye a te mpona boya bango. Bamutana Kamenga. Na ye te mpona boya bango, nabi totanga ni bango te. So natangi bango, tofula bango na minute oyo. Eza Héritier moto asala makambo ayebi. Biso to bajeune tosoutenir Héritier, batala oyo boke soutenir mokolo mobe mo te, tosopa. Mokolo ngo nani? Ah, natangi kaka kombo fo Héritier moto asala makambo. Merci beaucoup. Comprenez vraiment que mon invité, c'est le frère de Héritier Watanabe, Yannick Wata. Avec lui, comme je vous ai dit que nous allons parler à long et large. Merci. Balobi Aïdor Bokwala, Soko Mekinga Mikro, Nzambe. Il s'appelle Prophète Le Baouba, Marc Chibangu, Babi Moto Nzambe, Asambela Ngai Tongo, Midi Pokwa, Babi Aïdor Bokwala, Okenda Wapi, Bando Sala émission na Prophète Baouba, au monde na soute. Mosala Nzambe abaki na ngai Bokwala, bombama nano, kota mabondeli, nauti 40 jours de prière, 40 jours ya jeûne, nabimi avec onction. Omeki ngai, natindeli moto, nazalaka na wata Nzambe, ça fait du bien. Merci à toi Kabasula Yaniki Wata. On va vraiment parler un peu de Héritier Watanabe, tozala moi clair et puis bref. Totalandaki ndeko na Héritier Watanabe auti korater concert ya Olympia. Étant que ndeko na yo, grand frère na yo, selon toi, comment oressentiraki ntango omonaki annulation ya concert ya Olympia? Message wana, ntango eyaki, namonaki moto ya liboso nga namona publie yango ezalaki Jekoko Molumba. Molumba. Esalaki nga mpasi, nadutaki, nabengi mpe ati na France, baconfirmaki banile concert. Esalaki nga mpena mpasi, esalaki nga souci, esalaki nga mpena mpasi. Mais eya na fin du monde te, faut todépenser babillet, bamise bake Olympia, mais concert ebeti te. Malgré tout, tosala ye balance, mais eza mpe fin du monde te. Toa mpe contre combat te, toa mpe contre bacombattants te. Baa bandeko na biso bacongolais, babe Mosombo aza ve na biso, kolutuki Géral aza ve na biso. Mais so basala combat, basala, babunda combat na voie normale. Fo Héritier alia jamais mbongo Kabila. Héritier ayembela Kabila te. Bato bayembela Kabila eza baprésident Werrason, baJB Mpiana. Tanga bakombo. Natanga komona oboya po wana ve na biso wana, père wana tobenge wana papa na biso. Bango balia bambongo ya Kabila. Héritier atikala ata koyembela Kabila te. En plus mpe kombe ekoti na kijalo, ekomi yo so boyokana te na oyo ozotinda bokende bopanza, abeta te. So abeti, asala te, akoma teti. Oko ide ngai, bato baotala ngai na yo, eloko mwa moke eka edérangeaka Congolais nyonso, naloba ngo te na télévision mokolo ya lelo. Loba. Soki bato balobaka to namona kaka boye, namona Héritier Watanabe kijisali la wile Yaniki Wata, limbisanga mpona question edérange yo te, edérange Watanabe te. Oza mwa mese monene, mwana pasi ndenge moko na ngai Dor Bokwala. So to bato balobaka ke grand frère na yo Héritier Watanabe azalaka na sida, esaka ndenge nini? Take ndeko, bato balobaka ke ndeko na ozalaka na sida, esaka bino ndenge nini? Take bandeko na mpona moni oza noko moto ya moke, ndoto mingi te, mwa slim, ezaka ndenge nzoto ya bino ya famille, bien kaka bolingaka kolia mingi te, bien eza mpe kaka baconfirmation ya famille ya ndenge esengeli. Bato wana balobaka aza na sida, banda koloba ngo kala. Combien de temps déjà? Ba 20 ans déjà. Siko moto wana kufa mpe kaka te. Aza na ye. Mpo namona mpe kaka, namona ndeka, namona mpe kaka mwa slim, nayebi te yo. Sorry vraiment, so nango debone ma bamonanga. Auti otala émission te, asalaki test ya sida live, nasi bato baloba balobama. Osaleka te? Oh, alive boye, alive, bato baloba mabe wana na 6 jours yango, basengaka mpe na Nzambe bolimbisi. Fo eza péché makasi okanisela moto mabe, mais aza nini nango te. Mpo yo mpe namonaka mwa mes. Okomona wata, okomoni mwa mwanga kosida yango ya wapi, eza kaka kijalo, eh. Ntango Wata abandi succès na ye, Wata ntango abandi Maison Mère, succès makasi, bamoni bakase, babimisi réplique wana. Ti lelo Wata azalaka kaka kosida yango, ti yaye toza na bango. Ça fait comment lorsque les gens disent que Héritier Watanabe est jeune talent oyo alingi abima na musique congolaise, mais un arrogant, animera bato na baancien te, animera voire même la personne qui l'a fait de lui Héritier Watanabe aujourd'hui ou Werrason de roi de la forêt? Bafan na ye, eza manque en conseil ou bien ezaka ignorance ya Héritier Watanabe? Te, Wata animaka aboyaka te. Dolanda Werrason, président Werrason aleki na TV, alobi mabe mpona Héritier? Te, mais Héritier bambe mpona Werrason. Te, Wata na alobango te. Ezalaka Sankara adeteyaki mpoi bango baloba biso ba kaka bango mbale. Naotolanda Sankara akomobongisa mwa maloba par rapport ndenge azalaki liboso. Wata ni makambo. Aujourd'hui, Héritier Watanabe, totala émission na bapropos na ye, alobi Fally Ipupa grand prêtre, or qu'auparavant nga na otebiki Héritier anobaka nga na ye, il cherchait un peu être rivalité Fally pour moi. Aujourd'hui à comprendre que aza Fally aza grand prêtre na ye, selon badire na ye wana. Étant que son frère, tu diras quoi par rapport à cela? Fally Ipupa aza grand frère na biso ya Bandali, apesi kumbote place aza. Nakokota mpe na kati wana te, aza vie na biso. Nakokota mpe na kati wana te po esala bien te. Kokodila so azolandanga, apesi bango to bambote. Nakokota wana te. Wazela jour ozwa Wata a otuna ye mpona bango po Fally aza. En fait, baconcert, baattaché de presse Héritier Watanabe ozalaka na ye, bafingaka Fally, mais au moins ye moko areconnaître que Fally, c'est parmi des grands ya musique congolaise. C'est bino bandeko na par rapport à cela. Par rapport ya? Baconcert na biso na baconfrère bazala pembeni na Watanabe, bafingaka Fally alors que bazalaka pembeni ya Héritier Watanabe. Mais tandis Héritier Watanabe ye moko acomprendre que Fally po c'est parmi des grands de la musique congolaise, étant que Soki baza na barando na bango quelque part, fo somoni Karine azoboya Fally, elobi te ke Héritier atindi ye. Oza baza na barando na bango entre ye na Fally Ipupa, soit ye na babureau ya Fally Ipupa. Fo ekomi kaka bazoyokana te, bango nyonso. Omona Fifi Siwa, Karine Mokonzi, Glo Hollande, mona bango to bayokanaka te. So oyo ye pembeni na Héritier, baolingaka te. So mpe oyo oza pembeni na Fabricas, ma balingo ya te. Bana barando, omona kati wana moi mpe nakota mpe na makambo na bango eza te. Mponga na ye nde mpona Héritier na ye, mpona bango te. Merci beaucoup. Comprenez que mon invité, il s'appelle Yannick Ewata, le frère de Héritier Watanabe Gogan Motona Tembe, Aïdor Boko, le président, on toujours que information moko telekanga na kati Afrique de 600. Pour autant na ya bango naza basingila bavie nanga Setula, Banyoka Longo, basingila bagrand prêtre bajoel Zowawo baleka toujours na micro oyo, baprophète le bauba, mon vieux Mark Chibangu, babi moto na Nzambe otumoli ngai nzondo okufi na butu mpo nga moto nasala mingi te kua natinaka moto nanga mpona Nzambe aosala. Yannick Ewata, tokoyeba présence no na kati ya Johannesburg eza vraiment dia quoi? Te, nayaki mpona renouveler passeport nango. Oyebi Cape Town, fo oyaka après to. Et puis Richard ndo poto te, ndeko na nga, nafudisi okemba nde mwana biso, ndeko na nga, oketa poto te. Te, nazalaka bien, nasala passeport. Natuni kaka question. Nasala ngunda te, nasala passeport. Nabi Héritier akenda bandeko poto, étant que frère na ye, akende ota poto te, okemba nde mwana biso baida. Poto eza monga te, poto esilaka te. Faut que poto na bit ezaka tokeka keka. Mais na kala bavie na biso bama bangulu na bapoto, bapetit frère, bacousin, baneveu, why not yo mpo okotaki parmi bandeko bakendaki Olympia? Te, nakokende neti ngulu te. Falaki poto ya voie normale, ayeke nake visite, nazongi. Nakoke ngulu te. Wana eza ameme bamusicien na ye, eza yango te, ezoconcorde te na ngai mpona musicien te. Nakende na liste bamusicien, ezalaka te. Nakokende mpena na ndenge nake visite, nazongi na cadre moko bongo. Ezalaki take nake so na bandenge nini te. Est-ce que tu peux avoir un message de bandeko tu ya la team Wata, bato tu balingaka Héritier Watanabe, oyo bamoni yo lelo na Aider Lokola le Brésilien? Okoyebisa bango nini? Oyo toalingaka Héritier Wata, napesi bango to bambote. Babi Wata ni makambo po bajeune tu baza na nsima ya Héritier. Nayebi te ye jeune so oza na nsima so ya nani, nayebi te. Nga alingaka bonne musique. Mo musique oyo Héritier azobeta. Te, na sepe ape ya ndeko na ngai Héritier Watanabe, esalila wile. Miziki nini ekanga ye mboko ntongo retrade ebimi, yo mosantaki na basud africain na baboite, osentir faux so batie BM na baboite, osentir baya wili etoka ku yo omona deya fou ya fou na banigeria bakoti makambo yango. Oyo aboya Héritier Wata, seke aza na makambo ne quelque part, po bajeune tout baa nsima ya Héritier. Un jeune so oza na nsima ya mikolo, seke oyima mbute obungi rumbe, faut kozonga. Maintenant, un peu de salutations bato batali biso monde entier, batali biso na États-Unis, na mito na baparis, na momo na London, Eden Mbumba Kasana Mbumba, kala mingi te aza na Angola, azala na London. Namoni bongo na États-Unis, il s'appelle Glody Kiala, mon frère, aza bongo na kati na Paris, asala baséjour na ye. Namoni bongo na Birmingham, il s'appelle, na bosana te na bikolo otumoli ngai moto ya Nzambe epa prophète le Baluba babi a ngai Aida Bokwala, nakoti makambo yango niveau bonzambe. Sikoyo bota ke salutation bato batala biso monde entier. Alapesi mbote na boss James, patron de patron na kati ya Cape Town. Napesi Trésor Mbuza ya demi-dieu. Demi-dieu, mais Passin lo mpe azalaka na kati ya Afrique du Sud awa. Ye nde nazozela, ye nde nazozela Karamboro, ye nde nazozela, ye nde makambo. Augustin Makela mpe azalaka, atoyaki nde belongana ensemble. Augustin Makela, je sali mve nanga mpena, nayebi vendredi tomonana. Napesi mbote na Image d'Or, napesi mbote na vie nanga Héritier Wata, napesi mbote na Roti Kantouf, napesi mbote na Cédric Wata, napesi mbote na Pegi Kibinda, napesi mbote na Beni Kaponda. Beni Kaponda Kapondeske. Napesi mbote na Jonathan Disasi, Gérance Malela, Parquet Mavulu, ye moto asimbi nga na kata avec Aidor Bokwala, rien à dire. Napesi mbote na Louange, vrai chéri. Mais c'est mec na mère moi ça arrêté votre baki. Erot Mulisho, mère palais, Erichana bébé. Napesi mbote na DRC, bato baza ebele na bato mosusu na bosani butu. Napesi mbote na Fifi Siwa, vrai chéri. Napesi mbote na Grâce Mbisi, napesi mbote na Karine Mokonzi, talaka ye. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin de notre émission aujourd'hui. C'était vraiment un grand, réel plaisir pour moi, votre Aïder Bokwa, les Brésiliens, de recevoir pour vous les frères de Héritier Watanabe, après avoir Fan club Héritier Wata, groupe fan club Héritier Wata, napesi bango tu bambote wana osala na kati ya fan club Héritier Wata mpe bango tu bambote. Après avoir raté son concert de Olympe de Paris, afin aujourd'hui j'ai eu l'occasion et l'opportunité de recevoir son frère à lui, il s'appelle Yannick Ewata. Avec lui, on a un peu parlé à propos de Héritier Watanabe. C'était vraiment un grand réel plaisir pour moi. Je dis un grand merci derrière la régie. Héros dans l'ombre, il s'appelle Jonathan Caps Kapasula. Mon frérot, mon confrère, mon master 001. Je dis un grand merci à moto na Nzambe, babi mikolo meki ngai, babi Aïda boko sa émission te po nini. Na bombelaki bino moto parce que omeki ngai aussi fait. Moto na Nzambe, prophète le Baouba, mon vieux Marc Chibango, les Baouba prophètes, babi Aïda okosala so émission boye te, foza na auction na power, nazi na power, nazo nata bino power na après bozali déjà wana. Un grand merci à Princesse Yanni Riri et à toi, la fille, elle s'appelle Rosette Bokwala. Et moi, je vous dis ciao et la chute au prochain numéro. Big up, bye bye. Aidor Bokwala, le Brésil. Oyo site nini? Oyo site nini ko? Kongo elengi kofiba bonbon, Grâce Mbisi la sexy, bato balobaki mingi.